Oh, nga nalela nalela la mignonne botika nga nalela nalela bebe oh, nga nalela oh, bolingo ebandaki na sala mignonne obongoli yango zero lobi ezalaki na 10 esenga nde oyo obongoli yango na 1 yango ezopesa mposa kozongisa nga bebe na nguluma basala bachose kaka mpona bavoiture te bamoto mpe na bavelo eza na privilège la mignonne bolingo na nge ezangi privilège la mignonne senga nde ndoki aloki na butu na ntango ekomi realite nga nalali na loti ndoto topanzeli yo sova sauvage tembe na la mignonne nalamuka na ntongo nazala ba rêve d'amour ya bolingo ekomi réalise senga nde senga nde nanga lobaka liloba moko mpo nga nasepela oyebi ke bolingo ezali elemba ya lisa. Ouais, c'est bien moi, Gianni Pacha, El Capitano, double brassard. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne B52 La Mignonne TV officielle. Chaîne Trobeta Masula Trahison Lelo, Lobby, Lobby Onakuna. Donc, euh, chaîne Mora. Hein? chaîne Nabiso Sika, B52 La Mignonne TV officielle. Vous s'abonner vraiment ebele. Je reste Nzeza, F Guerrier, Ayemi, euh, JM Boda, le président du 91. Base Japon, tout, tout s'abonner à B52 La Mignonne officielle TV. Chaîne Mora, il y a bien quoi. Hein, je reste Nzeza. Na kiti na sina sala vidéo. Palais. Na palais, palais, libanda. Na bakar. Na sala vidéo. Tonte. Hello, hello, ladies and gentlemen. Welcome to the channel B52 La Mignonne Officielle. This is your humble servant, à partir de Cape Town, Christelle Nema, où tout le monde boyebi. Euh, napesi bino mbote partout bozwami, napesi tout le monde mbote, famille Kinshasa, partout bozwami. En tout cas, je vous salue. Nalingi na nabeta nano lisolo moko boye donc nde eza boye internet kaka nde eninganaka esi eningani esi eningani hmm, toyoki bamasolo soit disant tolobela nano makambo ya DiCaprio DiCaprio nka nde toyoki ke abali mwasi moko oyo aza mokolo na ye donc babi, babi, babi DiCaprio abali mwasi akoki kozala meme mama na ye bandeko na ngai eh, est ce que bino boverifie vraiment bomoni ke mwasi wana aza mokolo ya DiCaprio hmm? Est ce que mpena boverifie bomoni ke mpo toyebi biso nyonso mpe DiCaprio mpe aza mpe mokolo ya ndenge akati ya est ce que biso nyonso nde toza na bongamo mpe na mikotisi na kati biso nyonso nayebi age, age ya, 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 ya DiCaprio hmm? Comment nayebi te eh? DiCaprio vraiment bambote place ozwami naoloba te ke naozwa part ya motu te, naozwa ni part soki ya nani, me tolobela makambo oyo eza normal, tolobela toloba nde vérité bosolo nde toloba na, na anglais quoi, we need to speak the truth. Eloko eza vérité tolobeli yango, c'est tout. Eza te ke kokosa kosala boye, non, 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 non. Biso a vraiment tomemaka ba news oyo ezali chaud ka nde tomemaka ba news oyo ezaki eza straight, tokende gauche droite te, toparla vérité likambo ndenge ezali. La Mignonne, je vous salue, place ozali, ba gros bisous, anti na ma préférée. Bon, tolobela no mama, tobeta no lisolo no ya DiCaprio. Oh, DiCaprio abali mwasi aza mokolo na esiko naloba biso na bandeko na biso no, nous les Kinois, nous le Congolais. Tolingaka nini? Moninga bala, o abalaka abali, moninga bala te, o abalaka te. Siko ezalaka no nini? Parce que so tolandeli bien, mwasi wana aza aza mokolo ya DiCaprio te. Mwasi wana aza leki pa DiCaprio. Eza kaka banzoto ndenge ezalaka, banzoto mosusu ozokola odevelope na yo trop, donc même si so oyebisi motu age na yo aondima yo te, mpo ani azomona ka nzoto, azomona mosusu monene molai. So esi naza na 25 ans, aomonaka ndeti oza dala ba 30 quelque. DiCaprio na, na normalité je DiCaprio aza mokolo, DiCaprio aza mokolo, maza nde banzoto ezalaka kangama oyeba te. Bato lokola ba DiCaprio na kokokisa 50 ans, mayebisi bino naza na 25 ans, bondimi na bino mpe bondimi na bino. En tout cas bandeko, tolobela makambo oyo ezali na nzela, faut pas tolinga komi ya kocritiquer boye na boye. Tosepela, babi moninga azwi sepela, DiCaprio azwi ya ye molongani eh, toloba no DiCaprio azwi ya ye molongani, mwasi oyo alingi na ye. Balingani na bango. Sikoyo likambo yango eza nini? Eh, toli kaka toluka kaka tokwani tolukaka lisolo. En tout cas, nga napesi bango vraiment ba félicitations. Dicaprio, en tout cas, mon frère, félicitations na bolingo na yo na mwasi na yo, eh, bokende liboso ka nde ezalaka, bokende kende na bino, bokanga na bino matoi, bokanga na bino matoi, ezalaka yo ndenge ozalaka. Ah, madame Dicaprio, zala na yo yo. Donc makelele wana internet wana eningisa yo te, nde toloba échec yo te. Donc zala na yo vraiment calme et sûr, et puis donc zala yo quoi. Ndelo na ngai naloba vraiment yango wana. En tout cas, toza na tembele te. Ngai nayoka likambo nga na bi te, ngai nakotika ngo kaka boye te, faut mpe nga mpe natia mwa liloba nde ezalaka, todévelopper yango, toyeba. En tout cas, na kozela bafeedback na bino, on est là. Numéro eza wana na screen. So boza na commentaire ou bien eloko oyo mosusu bolingi boloba, mosusu bomoni nga nalobi mabe, numéro eza wana vraiment, bokoki toujours kobenga to kokoma. Toza mpe na WhatsApp, Facebook, bokoki toujours kokomela biso. Esala bien, baremarque na bino esalaka biso bien. Donc bino nde bosala biso tozala nde kaka tolobaka. Sans plus, topesi mbote na sista oyo tobengaka mwasi ya valeur, hein? Lydia Mboso, bagros bisous place ozali mama, Nzambe apambola yo. Topesi mbote na JM Boda, hein? Nzambe amona vraiment osika ozali, babisous ebele. Jires Nzeza Pangi Sasa, hein? Bambote na yo vraiment zwa. Topesi mbote na le maréchal Akafulek, Akafulek, bambote place ozwami. Topesi mbote na Mati Atis, Dr Jovin, bambote na yo place ozwami papa, bambote ebele. Topesi mbote na Benjamin Chimanga, bambote place ozali vraiment. Mingi ya oloba eza te, nalingaki kaka naloba mpona quand même mpe ezala te ke tout le monde, biso nyonso tozala, ezala te ka tozala kaka, toza biso toza contre DiCaprio mpo abali. Nakopa te, boyokeli zuwa toni ababi, désolé, akomi engagé, akomi engagé. En tout cas, DiCaprio, félicitations place ozwami. I'm not gonna take so much time, so what we're gonna do, I'm gonna love and leave you guys. Botiela moninga na se, bosepela mpo moninga azwi, bosepeli, tosepeli biso nyonso, toza famille. Botika kolobaloba mwa mingi, ezosala bien te vraiment. Botia mpe mwasi na ye à l'aise quoi, ye moko mpe quand même mpe DiCaprio mpe, ntango bozolobaloba wana ezodéranger vraiment. Totia à l'aise, tosepela kaka, topesa bafélicitation, c'est tout. Aza ndeko na biso, tobomana te, totiola te, tosepela na oyo azwi. Eza nango grave te, eza vraiment grave te. En tout cas, natiki bino, nasepeli mingi vraiment. Merci bao balandi, bao botali ngai. En tout cas, botalaka, bos'abonner ka nde bos'abonnaka, esala biso bien. Na ozonga lisusu mpona banouvelle mosusu, banews oyo toujours tomemelaka bino ya bien, ya kitoko. Toza wana toujours mpona bino. Moi, c'est Christelle Nema MK, partie de l'Afrique du Sud, Cape Town. Bambote ebele, babisous ebele. Napesi mbote na ami na ngai oyo nalingaka mingi, hein? Balobi mwasi ya mongala vraiment, à partir ya Jogo Street. Donc ye aza busy kaka, donc nde tolobaka busy, aconcentre bouleur na ye. Enise, zwa babisous na place ozwami, bisous. Napesi mbote na tout le monde oyo balingaka nga. Mama Mignonne, babisous ebele, nalingako mingi. Napesi tout le monde mbote, bambote ebele, Nzambe amona bino. Nabosani te grand frère na nga na Kine, journaliste na bino bolinga mingi, Francis Iba, babisous ebele yaya, napesi yo bambote place ozwami. Kanda olobaki leki no asala mosala, esala bien quoi. En tout cas, babisous ebele. Nabengaka ye boss live, donc yaya pika na wana ndenge opika wana. Donc nayebi ke kala mingi tobetela biso tour en Afrique d'ici. Donc babisous ebele place ozwami. Napesi bino nyonso mbote, mbote, nalingi bino mingi. En tout cas, merci et au revoir, bisous, bye. Ouais, La Mignonne TV, balobi talaka La Mignonne, La Mignonne, donc même donc des fois de beauté extérieure na intérieure. Donc na minute oyo motema nde sanduku, La Mignonne aza na beauté ntina kati. Donc na minute oyo TV La Mignonne totala La Mignonne te Sankara de Kunta bokoto La Mignonne, pardon ya koloba eza te. Balobi ko mwasi ya kitoko bayebaka ye soki alamuki akoti mbango na douche akosokola. La Mignonne, au secours. Information ya kitoko, B52 La Mignonne. Donc kuna nde okuta mpena makambo ya bien tokos. Otali mpe le souverain pontife. L'exécutif, le tout puissant chef Atele Kunyanga na B52 la mignonne. B52 la mignonne. Hey! Oh, nga nalela nalela la mignonne botika nga nalela nalela bebe oh nga nalela Ah, bolingo ebandaki na sala miniono bongoli yango zero lobi ezalaki na 10 esenga nde oyo bongoli yango na 1 yango ezopesa mposa kozongisanga bebe na nguluma basala bachose kaka mpona bavoiture te bamoto mpe na bavelo eza na privilège la mignonne bolingo nanga ezangi privilège la mignonne senga nde ndoki aloki na butu na ntango ekomi realite nga nalali na loti ndoto topanzeli yo sova sauvage tembe na la mignonne nalamuka na ntongo nazala ba rêve d'amour ya bolingo ekomi réalise senga nde senga nde nanga lobaka liloba moko mpo nga nasepela oyebi ke bolingo ezala elembo ya lisa.